Sikoyo eye kobima kaka makasi mpo babimisa yango na écran. Jamais ezosalama nango, esalamaka partout na Afrique, esalamaka partout na Congo. Bazoboma biso, bazo est-ce kidnapping oyo ezosalama na Est, pourquoi ezozwa ampleur te? Na baya bainnocent, eza système éducatif ya mboka nde ekomisi bango bongo. So otali bikolo ya bana wana, okuta bayaka, okuta baluba, okuta batetela, okuta bayanzi, okuta bekolo ebele, baswahili baza wana. Justice wana ekoki koaccompagne ancestralité na biso ou ancestral na biso, mais ekoki kozala devant ancestralité. Nga basambisa nga devant ekila na mbondo, yo moto osalaki yango, moyebana na botelemisi bango kaka bongo. Mingi bandimi mpo na torture. Ta namoni moto bobenge présumé, me bovimbisi eda mbebo. Donc bato bango moko baosambisa bango, bandi da kobeta bango sans toutefois l'État akata. Ntango babengi moto aza présumé innocent, mais bobeteli ye nini? Namoni bango mbebo kovimba apo bobengi yango justice. C'est quoi la justice? C'est être au milieu. Mais on dirait mfumu, yo ozolinga condamnation bana wana te. Ata moke te, parce que baza bainnocent. Ils sont des innocents. Nga nabengi bango bainnocent mpo l'État abenge bango présumé d'innocence. Mais donc c'est qui les responsables ya makambo? Le responsable eza badirigeant ya mboka oyo. Mwana wana azwaka munduki wapi? Mpo moto asombaka munduki eza service ya l'État. Moto asombaka munduki eza service ya l'État. So munduki elongwe epa l'État, ekomi mpa mwana wana na ndenge nini? Moto sokola yango elamba te, détourner deniers publics. Toza awa, makambo ezoya, makambo ezoya, mais toyebi ke mondele akoluka assassine Tshisekedi. Mais soki mese Tshisekedi acontinue, ameki su kopesa bango matoi, etali, je suis clair en disant ke bakoassassine nde baassassine Mzee, bakoassassine nde baassassine Mobutu, bakoassassine nde baassassine Kasavubu. Iste banani bazosambisa bana bato, les innocents et innocentes? So, Raf Ngindu, félicitations pour la promotion ça pour l'artiste. Que Dieu te bénisse. A connaît pas demander, il n'y a rien en face. Suivez Congo Promo TV avec le PDG Raf Ngindu. Na ndenge mabe te, Congo Promo, Raf Ngindu Boga, en tout cas félicitations, merci sito eumela. Raf Ngindu, le plaisanteur, la force qui attire Congo Promo. Congo Bokotosa, la force militaire, la Congo Promo. Congo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Raf Ngindu. Congo Promo. Wata plus, wata na les boss là. Congo Promo deux fois T avec le boss Raf Ngindu. Inosbi les jeunes leaders de la artiste na yo yeyo. Congo Promo pour la promotion de toute la culture congolaise. Mesdames et messieurs, bonjour. Merci de rester toujours branchés dans cette émission Excellence présentée par moi-même, Scotty Kabalo, la justice de la presse. Vous savez très bien que nous sommes dans Congo Promo Télévision, cette grande chaîne générale où il y a Rabino, bah, information, bah, actualité. Voilà donc aujourd'hui sur mon plateau, il y a un invité spécial. C'est un peu de balayer bah, sujet d'actualité nyonso. Vous savez que ce fameux phénomène kidnapping oyo ezali kosala rage na ville ya Kinshasa, bazali koenlever bato na kati ya ville ya Kinshasa, tokosolola yango, tokobanda na yango parce que c'est vraiment de l'actualité, c'est un sujet oyo ezo concerné apparemment bato nyonso bakolanda biso lelo. Et puis à la deuxième position, nous allons essayer un peu de parler de la religion. Bacongolais tosambeli, bayindo, baafricain tosambeli. Religion nini africain be congolais po asambela? Il faut asambela mpo amona bolamu. Est ce que moto akoki kovivre kaka na losambo? Ce genre de sujet que nous allons essayer aussi d'élaborer aujourd'hui. Et puis à la fin, tokosuka par rapport à la politique, vous savez qu'en 2023, c'est une année électorale. Voilà donc notre invité, c'est vraiment un invité tokosolola na ye, makambo nyonso. Donc, Voilà quoi. Quant à moi, avant de commencer, je dis d'abord merci au boss de Congo Promo Télévision, l'ingénieur Raf Ngindou. Je dis merci aussi à celui qui est derrière la caméra, Moïse Chimanga. Je pense à Jenny Mangaya, mère à Bapeti, mère à Jaden Paradis. Voilà, je pense aussi à toi. Je pense aussi à mon ami, Maître Ken Jonathan Chibanda, Maître Ken Jonathan Chibanda, merci pour tout, sans oublier les boss Gelor Mitouins. Voilà, je suis déjà avec mon invité, donc comprenez, déjà les décors dit tout, il est Fumu, Azali, Muto, Aza spirituel, donc on a la sagesse, c'est pour cela, Toye, na Boto Signos, Mfumu, bonjour. Mbote Scoti International, mopanzi sango ya ekolo. Mbote epe mbote na balandi nyonso. Voilà, toyepa na yo parce que toyebi ke déjà kozala élevé ntina rang wana ya fumu, il faut ozala motu moko oza na boyebi, oza na sagesse, nde bato balobaka na lopoto. Nde toyi totuni mwa baquestion par rapport ya déjà ya makambo oyo nalobaki na introduction na ngai. Est ce que vous êtes prêt à répondre biso sans tabou, tout ça? Tozali wana na ngolu ya bankulu mpe kolakisa bayike nzela oyo ekomema bango na lobiko. Voilà. Le tout premier sujet, on va commencer avec ces fameux sujets que j'avais déjà dit à l'introduction par rapport à kidnapping. Kidnapping eza phénomène oyo tomoni yango lelo oyo ebandaki mwa moke moke, mais au fur et à mesure tomoni, on dirait raison yango es'agrandir comme mpenza sujet oyo moko te akoki koleka, personne peut s'en passer de ces sujets. Bato bakomi kokanga bato. Nzambe ye moko kuta ayebisaka biso un jour akoya mpo enlèvement esalama. Nzambe nano asali retour na ye te, bato dia bakomi koenlever mutu ntina point omona bake na mutu, bakati ye, balongoli ye baorgane. Nde tozomona na procès wana nde oza kose dérouler. On n'est pas la justice, on est aussi ici seulement pour analyser, parce que cette émission, c'est une émission d'analyse et débat. Voilà, pratique wana lelo epai na biso bayindu tomona yango epa bamindele, mais ekoti encore na kati ya mboka na biso au Congo awa. Est ce que eza spirituel? Etant que yo moto aboyebi, okoki kolimbola yango ndenge nini? Ne kungu ne kalunga ne mbumba e bisimbi ya maza ya mai ya moto ya mabele mpe ya mopepe ya bangomba ya elanga ya moi ya nzoto mpe ya bikelamu banso bosila koaccompagner biso, botambusa biso na masolo oyo mpo ete elonga ye ezonga na esika na yango, et puis bosembo etambusa bayike na droiture jusqu'à ce que Congolais akoretrouver kimia na kati ya mboka na ye. Ndeko na nga, ngai ya deux fois natalaka écran, naotala télé, nazoyoka pasi na regret. Mpo na nini? Omoni ndako oyo ezali kotanga, soki bolobi ndako wana mpo ezala petwa, il faut totia cantine place wana mpo mai oyo ezosoin te ebebisa ndako te. Seke moto wana azali mayele akokoka te. Moto ya mayele asalaka nini? Akoluka mwa mastic ete akoluka mwa eloko abambi na source. Maintenant, ntango tozali kobundisa baeffet, namoni bajuif, bajuriste, banani bazosambisa bana bato, les innocents et innocentes, les gens vont crier: pourquoi fumu abenge bango bainnocent? Soki cause bozali kotala yango na miso ya fier, na miso ya amour, na miso ya koplaider bo, pourquoi bobundisa baeffet? Bolonga solo moke te. C'est du théâtralisation politique. Ya yambo, kidnapping ebandi lelo te. Na 1494, ntango roi Nzinga Nkuvu arenonce na catholique, parce que ase baptisaki chrétien catholique, et après aye kocomprendre que religion oyo ekomemela biso pauvreté na mboka, ekomema division, ekomema kidnapping, parce que roi Nzinga Nkuvu l'a compris déjà avant la nuit du temps, depuis la nuit du temps, a renoncé catholique en complicité na Joao 1 à Portugal. Babandaki déjà kidnapping ya bana ba 12 ans, 11 ans, 9 ans à l'époque. Toyebi biso nyonso histoire ya plus de 300 et quelques jeunes na mboka oyo bakendaki koenchaîner bango na Lisbonne, ezalaki kidnapping. Depuis kala déjà, mondele, vu que aenviaki terre na biso, si aenviaki richesse na biso, parce que eloko akosala ezalaki nini? Eloko akosala ezalaki adiaboliser tout ce qui est le nôtre comme bavaleur, adiaboliser yango, mpo soki biso toyini yango, automatiquement malédiction ekotombe sur nous. Eloko ya moto azomiboya, il peut laisser na kati na likolo ya immeuble, bu akufi, il peut se suicider n'importe comment, parce que amiboyi, ayebi bavaleur na ye te. Eza place mondele ya mayele mabe, mondele nyonso te, mondele ya mayele mabe, bapère colonisateur bayelaki biso enseignement wana. E sikoyo, ntango totosi bango de 1400, depuis 1400 ti lelo, ça continue. Eza kaka surnombre ya bato, ezobakisa surnombre ya mabe, parce que au départ déjà ya arrivé na bango, bakoyisaki biso mayele mabe. Donc il faut to combattre cause. Cause eza nini? Cause eza système éducatif. Eza système éducatif. Mwana oyo nyonso azosalela bokoko ya mondele, suka na ye yango wana, suka ni yango wana. Ntango bino bato oyo bozali babateli bampate, babengi bino badirigeant, o rôle na bino moko bozoyeba yango te, yebisanga, bozela nini? Tozozela nini na mboka oyo ebandaki koya 15e siècle, 16e siècle, 17e siècle, 18e, 19e, ti lelo na 21e siècle, ça continue. Sikoyo eye kobima kaka makasi mpo babimisa yango na écran. Jamais ezosalama nango, esalamaka partout na Afrique, esalamaka partout na Congo. Bazoboma biso, bazo est ce kidnapping oyo ezosalama na Est, pourquoi ezozwa ampleur te? Mpona baza bana Bandal, bana Yolo, bana Limete, bana Kasavubu. Maintenant, kidnapping oyo ebandaki kosalama depuis na accession ya RDC na indépendance, na Est, na Bandundu, na Kamwina Nsapu, na Kasai, eza kidnapping. Bazo enlever toujours bacongolais, bazo massacrer toujours bacongolais. Makambo baoteka barein wana, c'est de théâtralisation. Mais eza bafe bato baosambisa bana wana, bango moko bazondimaki basalaka yango, bakendaka koteka yango, pour ne pas citer place balobaki bakendaka koteka yango. Eza fait, eza réel. Et puis bato mpe bakamwe kaka nde moko olobaki au début, obengi bango bainnocent. Mais bana wana baya bainnocent, eza système éducatif ya mboka nde ekomisi bango bongo. So otali bikolo ya bana wana, okuta bayaka, okuta baluba, okuta batetela, okuta bayanzi, okuta baekolo ebele, baswahili baza wana. Siko bokende otuna bana wana bakoli na système éducatif nini oyo ekorecadre bango mpo ebimisa valeur africain? Eza te. Mais c'est pas aussi tout le monde. Biso tu totangi mpa basango, totangi mpa bamusulman, epai ya bareligion no tu bayelaki biso baekole. Bango nde baza mpena kutu à la base ya éducation na biso. Mais eza mpe mutu nyonso te. Ngai na kosala kidnapping te, yo peut-être kosala kidnapping te, Moïse Timanga aza wana akosala yango te. Est ce que eza baenvoûtement te? Bamosusu bazo résume yango bongo. Osala kidnapping. Ezali peut-être kozanga mpe nzala nde ezomema bato mosusu basala babiloko. Jamais, jamais. Ngai noko tosalaka kidnapping. Botango ozwi mwana ya bato sans autorisation parentale, oki osali na ekobo, eza kidnapping. Nous sommes tous dans les péchés. Donc nous sommes coincés dans les péchés parce que toza mal éduqués. Nous sommes mal éduqués. Maintenant, ntango ozwi tradition na yo, obwaki, obengi tradition na yo c'est de la sorcellerie, ozela nini, ndeko? So tobimi ka ngano na balabala, totie micro, lobaka, bato ebele babomba vérité. Eya na bato client akidnappé receveur, receveur akidnappé chauffeur, chauffeur akidnappé nani? Boss. Boss, boss akidnappé l'État, l'État akidnappé peuple. C'est ce qui se passe. Eza tour ya escroquerie, c'est de l'escroquerie, vrai terme c'est arnaque. Mais koboma nde biso toza wana pene, koboma, olongoli na baorgane génitaux. Nalobi pokende koteka. Nalobi peu importe, lisumu ya moke, lisumu ya monene, nyonso ezali lisumu. Nyonso wana ezorene. Tokanisa te l'État congolais aza na force osilisa yango. Ekocontinue, ekocontinue jusqu'à ce que tokozongisa système éducatif ancestral. Donc ti ndenge tozomona bake bazuzi baza kocondamner bana wana. Mbali. Eloko ekochange eza te, kobanda kaka kocontinue. Biso basambisaka biso bongo te. Nga na ye moyindo, nga basambisaka nga bongo te. Nga batia nga devant ekila na mbeki. Justice wana ekoki koaccompagne ancestralité na biso ou ancestral na biso, mais ekoki kozala devant ancestralité. Nga basambisa nga devant ekila na mbondo. Yo moto osalaki yango, moyebana na botelemisi bango kaka bongo. Mingi bandimi mpo na torture. Ta namoni moto bobenge présumé, me bovimbisi eda mbebo. Donc bato bango moko baosambisa bango, bandi da kobeta bango sans toutefois l'État akata. Ntango babengi moto aza présumé innocent, mais bobeteli ye nini? Namoni bango mbebo kovimba apo bobengi yango justice. C'est quoi la justice? C'est être au milieu. Mais on dirait mfumu yo ozolinga condamnation bana wana te. Ata moke te, parce que baza bainnocent. Ils sont des innocents. Nga nabengi bango bainnocent mpo l'État abenge bango présumé d'innocence. Mais donc c'est qui les responsables ya makambo? Le responsable eza badirigeant ya mboka oyo. Mwana wana azwaka munduki wapi? Mpo moto asombaka munduki eza service ya l'État. Moto asombaka munduki eza service ya l'État. So munduki elongo epa l'État, ekomi mpa mwana wana na ndenge nini? Il ne faut pas kokondamnaka ngai devant tout le fait. Natalaka cause. C'est notre l'État qui est irresponsable, notre l'État qui encourage les bêtises dans ces pays. Et puis omoni eleka kaka, eliki nonka moko alobi na bakanga ye, ngai nafuti mbongo na bino. 700 $ après koyiba 150 moto. L'État congolais est irresponsable. Akoma responsable ndenge naomona Félix Tshisekedi aosala pas ya reconnaître ancestral. Hein. Dans un état de droit aussi, hein, oyo mibeko pende komi. État de droit eza humain. Eza te mpo bayeli biso mibeko, jamais. Bakoko na biso bakolaki na instruction wana, c'est-à-dire oyo moninga na nga moto, je ne peux pas lui faire du mal. Biso tokolaki na coutume na biso, toyobenga terme africain ezalaki ubuntu. Bana baosaka na kala, baobeta g5, babengo ibutu. Ibutu, voilà. Eza mot eza na kizulu qui veut dire je suis parce que nous sommes, je vis parce que nous sommes. Soki tozalaki te, nga mpe na ngai nazala te. Donc soki naza mpo yo oza, mpo ye aza, nde econstitue une royauté ou empire. Siko bolingo bakoko na biso bakolaki nango, babatelanaki bavaleur e barespect. Eza mpasi moto akende kokota na famille, babiki na famille wana kindoki eza. So na meki bosanga mabe. Kindoki, c'est la sagesse. Kindoki, c'est l'intelligence. Kindoki, c'est la divinité. Force oyo kindoki, c'est l'arme. Arme omoni bato na bana wana baosalela kokidnappe bato, c'est ça la sorcellerie. Maintenant, avant avènement ya mundele na système éducatif na colonial, bakoko na biso bazalaki nango, mais ya arme à feu te, ezalaki kaka na maloba na likasa. So tobanganaki bafamille. Yebisanga moto abongo ebana nde nabimaki ekidnappe moto, aboma ye, po yebiki so na ebetanga retour eza. Mais lelo oyo mfumu tomoni, je ne sais pas si c'est comme ça parce que j'ai pas suivi le procès à son intégralité, mais toyoki kaka de bouche à l'oreille, bato mosusu balobi que bana wana, bajeune wana, bapesi bango comme bano na bango eza peine de mort. Est-ce que tu es pour ou bien yo proposer nini peut-être, parce que oza mpe moto ya mayele? Je suis contre. Peine de mort existaka te. Ils ont Pénalité eza nini? Vont faire la prison peut-être à vie. Pénalité ezali moto fo asubir mpasi oyo apesi moninga. Siko nga bokangi nga place mobi, naliaka na nga, namelaka na nga mpe soki na négocie na bimi. Arrêtez de blaguer avec les gens. Si tu tues, on lui tue. Bobomaka. Yo proposer nini? Baboma bango? Mais ngai nabengi bango déjà nanu. Déjà ba innocent, voilà. Mpo na bana wana bakondane bango, bazonga na kokondane bato bayaki na cope, balanda singa ti. Ya barin wana. Ya biloko. Mais oui. Po batangi déjà nini, bon, naoloba te, parce que naoloba te, batangi laboratoire moko boye eza na base ya babiloko wana nyonso. Nga so nayebaki na ngai naloba, soki batangi laboratoire wana, batangi yango, no? Kasi bakende koluka na laboratoire wana. Laboratoire wana balandikisa biso bato bayelaki bango nini top wana. Omona emata ti bazongisa biso kaka na Occident, bazongisa biso kaka epa mondele, parce que mondele nde cope na ye. Pourquoi? Soki lelo boni koganga hey, hey, kidnapping, kidnapping, baoteka barein. Nani ayebi te ke bakoko na biso baopéra bango vivant? Bongo messi médecin, messi chirurgical ou messi chirurgie, opération chirurgicale, moto, c'est un médecin colonial aopéra bakoko na biso. Mwasi azotala boye, bakangi ye banini, bafongoli kumu mpona koétudier baintestin, koétudier baappareil, baorgane ya mwasi. Bacobayes. Bacobayes. Parce que l'État congolais afongola procès pour nango. Bofungola bana bato ya mike, les familles pauvres. Arrêtez de blaguer avec la population congolaise. Ils sont des innocents. Bango bakende. Oh là là. Batika bana wana bakende. L'État comprendre que je suis irresponsable. Eza lokola mwana wana ke toboni mwana bato lisu libanda. Ah, kende éduquer mwana nga mabe. Yo nde faut ozwa responsabilité wana. To comprendre ke totangaka bien te, toliaka bien te, tolataka bien te, tosambelaka bien te, tosokolaka bien te, togéraka bien te. Tout ezo revenir, ezongela nani? Ezongela l'État. L'État faut afongola nanu procès ya badocteur kidnapping wana oyo bandai nanu bazwaki bakoko na biso, bacobayes, koteka bango baorgane ya nzoto, kosala koboma bango injustement, juste parce qu'ils étaient des Noirs, soi-disant. Bafongola procès et de deux, bafongola procès contre Belgique. Il y a déportation de nos aïeux, il y a découpage ya maboko bar na biso, nos ancêtres. Il y a des photos, il y a histoire qui le prouve à l'œil nu. Pourquoi bakofongola procès te? Nde procès bamoni fongola ya bana wana oyo balandi bapa na bango. Yo moni teke makambo wana, roi ntango ayaki as'excusa, bablâme tu basala biso. Bandit, criminel, violeur, voleur, assassin, ce roi là, roi Belgique, criminel, bandit, assassin, mobomi, ye nde azotrompe notre président de la République. Mais nayebisi ye déjà, aza akomi na suka, akomi na suka. Tshisekedi nde aza na bakoki lisusu te. Lokola reconnaître kaka ancestralité, akomi koreconnaître yango moke moke, po déjà wana abi le 6 avril areconnaître combat. Combat nini areconnaître? Combat oyo omoni ngai natelemi na nekungu, nekalunga, ne mbumba na maboko na ngai. Ah, esili, bazwa lisusu te. Etikali kaka tolati chapeau nkoi, tolati chapeau nkoi, tolati nini na nkoi, topesi ye kan, topesi ye bâton de commandement. Biso bangunza, biso bato oyo toyambaki administration coloniale na mboka oyo, tozongi na source. Fleuve Congo ebandi wapi? Awa, embouchure yango dizwa mai wana. Bo mai tu oyo tosokolaka, tomelaka, eutaka awa. Zwa yango 4 kwa Congo, tozwi mabele, toye na centre, tozwi mabele, tosala bamama na baincantation. Zongisa yango na mai, ezongisa yango na mabele. Lobo sokolaka mai ya Congo te, ya fleuve Congo te, lobo omela yango te, lobo olambela yango, tosokolela yango elamba te. Détourner deniers publics, toza awa, makambo ezoya, makambo ezoya. Mais toyebi ke mondele akoluka assassine Tshisekedi. Mais soki mese Tshisekedi acontinue, ameki su kopesa bango matoi, etali, je suis clair en disant ke bakoassassine nde baassassine Mzee, bakoassassine nde baassassine Mobutu, bakoassassine nde baassassine Kasavubu. À chaque point, président de la République aotelema pour faire face na système éducatif colonial. UNICEF eza wana mpo eboma ye, MONUSCO eza wana mpo eboma ye, OMS eza wana mpo eboma ye, baorganisme nyonso internationaux ela mpo eboma ye. E baza wana mpona service ya kodétruire peuple congolais. Rien. Kaka parce que toza na richesse oyo Nzambe apesa biso par sa propre volonté parfaite. Donc peuple congolais fa telema. Wana eza badistraction, mama, papa. Kidnapping ezosalama na mboka oyo, eza oyo aleti biso na ekata. Oyebi combien de bana ti basaleli bino baorphelinat bakenda wapi? Bamasere wana eza kidnapping. Ebi est-ce nani, est-ce biki bamasere nyonso omonaka baleka wana, vierge aza te, vierge aza te, vierge aza te. Parce bana wana ya mike, bobomi divinité na bango, parce que mwasi aza temple, mwasi aza temple, mwasi aza être moko suprême, mwasi aza ekelamu ya liboso Nzambe asala ye na moki. Parce que bareligion eye eminimize basi, eviole basi sous prétexte de la divinité. Babota te. Faut oya émission mosusu tosola sur la femme. Voilà, tokoyeba émission ebele ebele avec Mfumu, voilà donc un homme comblé de beaucoup de sagesse nde toza na yawa. Mais deuxième chapitre, je voulais plus tosola sur la religion, parce que makambo ti olobi boye ozongisi biso na origine nde religion ya bapaya eyaka ndenge comment, comme tu venais de l'expliquer. Mais lelo oyo bacongolais bayindu faut tosambela ndenge nini? Moyindu faut atambela ndenge nini mpo amona bonheur, mpo amona changement, mpo pays oyo ekende na avance, échange, makambo ekoma malamu? Faut osamba mpo moyindo congolais asambela ndenge nini? Et puis faut asambela religion nini? Wana pene eza nde question na ngai natuna: faut tosambela religion nini et puis faut tosambela ndenge nini? Nekungu, nekalunga, ne mbumba. Ndeko na nga Scoti, omoni mosambi aza na moto mabe. Biso osambaka te, tosamba mpona nini? Mosambi aza moto asali mabe. Bana wana bazosambisa bango mpona basali mabe, n'est-ce pas? Bien sûr. Malgré balandi bapa ya bapapa na bango, mpo bapapa na bango bandaki bapa ya baoccident, baboyi kolanda ancestralité na bango. Biso toza basali, toza basambeli te, toza basali. Na moto oyo azozwa temps 1 heure du temps ya losambo, na moto oyo vie na ye tu eza losambo, moto malamu eza nani? Moto oyo vie na ye tu eza losambo. Losambo eza nini? Soki tokende yango na kointerprete yango ndenge religion interpretaki yango, tomona losambo eza kangami esufukama, position ya kibowumbu, fermer les yeux, position ya faiblesse. Nani ako faire face na bitumba en fermant les yeux? Mwana nini akotema devant papa na ye, akangi miso, asengo bilei, opese osi ouvre tes yeux? Mais pourquoi epa Nzambe faut tokanga miso? Epo ya nini? Mpona balingi te divinité na biso evibre. Miso eza na combien de couleurs? Miso eza na combien de couleurs? Deux couleurs. Toa na pembe na noir. Couleur nini emonaka? C'est la couleur noire, qui veut dire c'est l'Afrique qui voit, c'est l'Afrique qui garde tous les secrets, c'est l'Afrique qui a semé semence ya liboso ya univers. Et c'est la couleur noire qui est divin. C'est la couleur noire nde eza divinité. C'est important moloba. Mais je te dis, si tu veux voir, il faut retourner ancestralité africaine. Tozomona nzela te nde tose retrouve bakidnappeurs, bavioleurs, les escrocs, le bandit na propre terre na biso. Moto pena des millions de dollars mpona bakiti ya bandeko na ye, bana lokola bana na ye batangama, il met ça dans sa poche, aza na souci te, parce que aoluka aomona na couleur pembe ya miso et non couleur noire. Si tu mélanges toutes les couleurs na gobelet moko, ça va te donner la couleur noire. So olingi ozwa bilei, il faut lona yango dans le noir. Moto akolaka, baorgane tout ya nzoto ya moto ekolaka dans le noir, baforêt ekolaka dans le noir, qui veut dire tout simplement moto mpo soki alingi asambela, azonga na bonkoko na ye. Bokoko na eza sans tache et c'est ça la divinité. Kokanga misu, kofukama Yesu nini, ezali système colonial. Roi Belgique Léopold II, en complicité avec l'Église catholique, bamemaki yango mpona koboma puissance ya bakalebasi ya mbongi oyo edirigeaki Afrique. Constitution na biso c'est mbongi. Eza constitution oyo te, mpo constitution oyo tozosalela, babenga yango la fille aînée de la constitution française. Alors moi, nga na ne Congo. Parce que yo otangi, yo obokola mobeko na nga na langue française sur base de quoi? Car la langue, c'est l'âme de la nation. Lelo mpe, mfumu, toloba quand même, lelo mokili évolue, technologie eye, mambo eye mo ebele ebele. Omoni teke biso na ndenge na biso kine Congo, na ndenge na biso mpenza ya ancêtre, on est un peu limité. Makambo mosusu tokopie kaka mindele. Jamais basala eloko te. L'invention primitive, l'invention primitive a commencé chez toi. L'homme blanc imite oyo bakoko na biso basalaki. Tout a commencé na Égypte antique. C'est l'Afrique qui dirigeait le monde avant l'Occident, avant l'Asie, avant l'Amérique. C'est l'Afrique. Tout a commencé ici: médecine, architecture, la mathématique, tout a commencé ici en Afrique. Soki balobi bango nde bayelaki biso makambo, tokoimite to bayelaki biso civilisation. Totambola sur toute surface de la terre, bandako nini eza plus ancienne koleka bapyramide? Eza te. Elingi elakisaka tobandaki construction avant eux. Tout a commencé ici. L'homme blanc a falsifié seulement l'histoire po tokanisaki avant tozala développer, il faut toimiter bango. Lokuta. Bachinois baimite ye banani? Maintenant, Assemblée nationale, la Chine, il parle chinoise. Na Corée, il parle Corée. Mais chez nous, on parle français. Jamais. C'est la continuité de la colonisation. Nous sommes tous. Donc, on comprendre bien, pour kosambela malamu ou bien religion ya kosambela, ozoyebisa bato babima na baéglise. Bazongela batradition na bango. Voilà, je pense qu'on doit quand même aller, parce qu'on a toujours qui est malin, malin même pour atterrir. Laissez-moi d'abord dire merci à mon oncle Pablo Kaïndi, Mimi Kaï aussi, je te dis merci. Ma tante, sans oublier Damari Sekiala, Damachou, je te dis merci. Voilà, donc il y a bato basoutenir l'émission, la vie, Rubi Ngwanda Pierre, Dona Moulumba Impresario aussi, je te salue. Aristote Kyoko, Jeffrey Mwembo, Christelle Betamona, Junior Chibambe Odela, vous êtes tellement nombreux. Dernier chapitre na biso ya émission yo, na intitulé yango bongo parce que prochainement tokoya, tokanda so kodécortiquer. Tozwi kaka sujet moko, toye tolobeli yango, ebateli ntina suka. Nous sommes à l'année 2023. Eza année oyo eza année électorale mpo maponomi esalama na mboka na biso. Nalingaki quand même tosolola na bato baotala biso makanisi na yo etanke moto ya mayele. Nde ozomona maponami ezokende, est-ce que ekopesa biso solution malamu na mboka na biso? Négatif. Nalingaki avant tout nazonga moke nsima. Ntango toyebisi bato babima na bareligion, bazongela bonkoko na bango, bato bakanisi on dirait tokodésoriente bango. So oke na bareligion, bakomaka culte. Culte euti na mo culture. Culture ancien na monoko na biso eza bonkoko. Nyonso tokendaka kosala na église musulmane, tokendaka kopratike bonkoko ya baarabe. Nyonso tokendaka kosala na baeglise chrétienne, bonkoko ya bachrétien. Nzambe aza moko, mais chaque partie de la terre, Nzambe aza lokola corps ya motu et chaque partie du corps a sa façon de se communiquer avec Dieu. Les yeux est là pour voir, ça pour toucher, ça pour marcher, ça pour parler, ça pour respirer, pour entendre. Donc chaque partie de la terre aussi a sa façon de se communiquer avec Dieu. Bango bayaki koimposer biso leur culture pour nous rendre faibles, ndenge toza faible lelo. Économie, faut tosenga bango aide. Il faut réussir ya obundela biso. Eza lokola liki ya soso. Omoni liki ya soso, soki olukeli yango intervention libanda, obomi yango. Soso ntango abwakaka liki na ye, abwaka yango te mpo aluka aide libanda. Liki ase développaka ye moko. Poussin akozwa bec na ye, azobetaka malembe malembe ko ti akofungwama, abimi, asurvivre. Mais soki oyebi te, tozwa marteau, tobeta pu mpo tobimisa poussin, obomi yango. C'est ce que le Congo cherche. Donc élection eza lokola marteau na liki pu, esala eloko te. Position na Proposition na ngai na mboka oyo, tokomi no na niveau ya baélection te. Avant tout, totouche système éducatif, totouche science, totouche. Politique, totouche spiritualité. Ntango ba totouche, torévise et puis tosala retour à l'authenticité, tomarie yango na nini, na 21e siècle, et vous verrez, tout va changer et tout va évoluer. Otake vote, take vote, tovote nini? Yebisanga, na mboka oyo batiela biso bavote na balangue nationale, to na quatre langues nationales soit disant. Est ce que ebiki eza na bavillage ti lelo bayebi quatre langues nationales wana te? Lingala ezalaka te, Tshiluba ezalaka te, Kikongo ezalaka te, Swahili baza. Olobaka nde nini? Donc bango baza koappartenir te na nation congolaise. C'est du théâtralisation. Et puis eza na baparti ya mboka oyo evote te. Ah bah oui, hein, bah, et puis soki omemeli bango, et puis même pas place bitumba eza te, eza ke makambo ya baélection kuna bayebi yango te, esalama na mboka. Après vote nini? C'est du théâtralisation occidentale mpo batiaka bato na bango baza na bango mposa. Biso tovotaka devant le pouvoir de mbongi bokoko na biso. Yo représente projet de société oyo aprésente, oyo aprésente, tosali ancestralité, tomemi bino na kati ya mai. Papa, tika todefa bokoko te. Tosala bokoko na biso, politique ekoévolue. Ekoévolue. Soki atoboli boye oyo na baélection nini ya wana, intérêt. Kotango soki bato révisé wana ozala ndeni président Tshisekedi atikali roi. Jamais. Tobandi sikoyo ko Non. Bato babateli mabele bazali, bato baza baroi bazali, mais ye azali président sur le plan constitutionnel. Na baArabie Saoudite eza bongo, baza na pouvoir constitution monarchique, c'est-à-dire roi azali, mais oyo azokamba makambo aza premier ministre comme président de la République saoudienne. Bazali wana mpe ekozala bongo na tokozongisa mpe na Congo na carte ko royaume Congo ezalaki. Toza na Congo dia Ntotila, Congo dia Nkati na Congo Mfua oyo bobenga lelo Brazzaville, eza nkombo ya un colonisateur, savonnier de Braza. Awa Kinshasa eza Kinshasa te, eza Congo te, eza Congo. Wana mpe eza bamboka babenga yango te. Toki na trois Congo, tokorepartir yango ndenge ezalaki. Empire ezalaki wapi? Royaume ezalaki wapi? Nani ezalaki wapi? Mboka lokola eza monene, président de la République ye wana azali, mais baroyauté ezongi, pouvoir coutumier ezongi. To respecte surtout nos chefs coutumiers, vu que to respecte bango te. Voilà pourquoi mabele mpe totosi yango te. Nde omoni tozokee kaka Tshisekedi mpa oleka ne kaka boye, de mandat oyo mpa oya oleka, tozobina parce que le blanc nous fait ça. Bayebi force ancestrale, nde omoni bazocombattre yango. Donc mpo na nga, mpo na politique, les hommes politiques botelema nanu, boluka bobino, bobundela bobino, nde tokolonga. Oyo bozobundela, c'est l'Occident. Merci beaucoup, Mfumu Atoyoko Yambaye. Je pense que il nous a réussi, il a répondu aussi à nos questions très sagement. Voilà donc, je dis merci aussi à vous qui nous avez suivis dès le commencement. Voilà donc, comme moi, Messano. Donc, en cas de sujet d'actualité, Tonoya et pas Mfumu pour avoir plus sur sa sagesse. Est-ce qu'il y a un numéro de contact, si les gens peuvent te contacter aussi? Sans problème, plus 243 91 076 97 29. Donc, plus 243 91 076 97 29. Wana mituna bonganga, bondoki, bonzambe, tokozwa sans problème. Prochainement, tu auras parce que voilà, la télévision, c'est le temps. Merci à vous et bonne suite de programme sur Congo Promo Télévision. Au revoir. Parce que baza ba innocent. Ils sont des innocents. Nga, nabengi bango ba innocent pour l'État bengi bango présumé d'innocence. Maintenant, c'est qui les responsables, ya Mambo? Le responsable eza ba dirigeant ya mboka oyo. Mwana wana azwaka munduki wapi? Po moto asombaka munduki eza service à l'État. Moto asombaka munduki eza service à l'État. So munduki elongwe epa l'État, ekomi mpa mwana wana na ndenge nini? Il ne faut pas kokondamnaka ngai devant tout le fait, natalaka cause. C'est notre l'État qui est irresponsable. Notre l'État qui encourage les bêtises dans ces pays. Et puis omoni eleka kaka. Eliki nonka moko alobi na bakanga ye, ngai nafuti mbongo na bino. 700 $ après koyiba 150 moto. L'État congolais est irresponsable. Akoma responsable ndenge naomona Félix Tshisekedi aosala pas ya reconnaître ancestral. Aussi dans un état de droit aussi, hein, oyo mibeko pende komi. État de droit eza humain. Eza te mpo bayeli biso mibeko, jamais. Bakoko na biso bakolaki na instruction wana, c'est-à-dire oyo moninga na nga moto, je ne peux pas lui faire du mal. Biso tokolaki na coutume na biso, toyobenga terme africain ezalaki ubutu. Bana baosaka na kala, baobeta g5, babengo ibutu. Ibutu, voilà. Eza mot eza na kizulu qui veut dire je suis parce que nous sommes, je vis parce que nous sommes. Soki tozalaki te, nga mpe na ngai nazala te. Donc soki naza mpo yo oza, mpo ye aza, nde econstitue une royauté ou empire. Siko bolingo bakoko na biso bakolaki nango, babatelanaki bavaleur e barespect. Eza mpasi moto akende kokota na famille, babiki na famille wana kindoki eza. So na meki bosanga mabe. Kindoki, c'est la sagesse. Kindoki, c'est l'intelligence. Kindoki, c'est la divinité. Force oyo kindoki, c'est la arme. Arme omoni bato na bana wana baosalela kokidnapper bato, c'est la sorcellerie. Mais non, avant avènement ya mundele na système éducatif na colonial, bakoko na biso bazalaki nango, mais arme afe te, ezalaki kaka na maloba na likasa. So tobanganaki bafamille. Yebisanga moto abongo ebana nde nabimaki ekidnapper moto, aboma ye, po yebiki so na ebetanga retour eza. Mais lelo oyo, mfumu, tomoni, je ne sais pas si c'est comme ça parce que j'ai pas suivi le procès à son intégralité, mais toyoki kaka de bouche à l'oreille, bato mosusu balobi que bana wana, bajeune wana, bapesi bango comme bano na bango eza peine de mort. Est-ce que tu es pour ou bien yo proposer nini peut-être, parce que oza mpe moto ya mayele? Je suis contre. Peine de mort existaka te. Ils ont Pénalité eza nini? Vont faire la prison peut-être à vie. Pénalité ezali moto faut asubir mpasi oyo apesi moninga. Siko nga bokangi nga place mobi, naliaka na nga, namelaka na nga mpe so na négocier na bino. Arrêtez de blaguer avec les gens. Si tu tues, on lui tue. Bobomaka. Yo proposer nini? Baboma bango? Mais ngai nabengi bango déjà nanu. Déjà bainnocent, voilà. Mpo na bana wana bakondane bango, bazonga na kokondane bato bayaki na cope, balanda singa ti. Ya barin wana ya biloko. Mais oui. Po batangi déjà nini, bon, naoloba te, parce que naoloba te, batangi laboratoire moko boye eza na base ya babiloko wana nyonso. Nga so nayebaki na ngai naloba soki batangi laboratoire wana. Batangi yango, non? Batangi yango. Kasi bakende koluka na laboratoire wana. Laboratoire wana balandikisa biso bato bayelaki bango.